baluki motutangwa ye na kati na mukili mabeye motutangwa ye na mukili liwa ye motutangwa ye na mukili mikakatano eye kokotela ye. Pourquoi mikakatano kotaki? Parce que mutu abungaki nzela, mutu alongaki na oya abungisaki yaki kokota na kati ya mabe. Tangu mutu akotaki na kati ya mabe ayebaki lisusu te biti oya ayelaki na kati na mukili. Amen bota. Ndio muni mutatikala vagabond, mutatikala kolobaloba, mutatikala kusinga, mutatikala kubelila. Mesuwa na tata ezalaki ete moto aya na kati na mukili avanda na kimia akumisaka yao. Parce que présence na tata tangu yawe asali yango kati na moto ezalaki kaka moto butu moi aye balolaka na tata. Mais parce que ye na kati na moto moto aye kubunga lolaka na yawe. Yango moni prophète Moïse alobaki tata batu bazebele na kati na mukili kedeko pona bango ngai te naza kutu mutu ali kukuma nayebi koloba malamu te. Miya ebise wi ngai te mutu nasalaka po ete batu baloba, ngai pe mutu nasalaka po ete batu baloba te. Yo kende ngai nazotinda yo kende kosala bosenga na ngai. Ndaye koyebisa ye me soki yo tindi nga ntango nazokende batoni ngai nayebisa bango kombo nani. Alobi yebisa bango ezali oyo ezali ngai. Libota amen. Or na kati ya kozala na kombo na Moïse alobi Seigneur eza kombo na yo te. Aye koyebisa ye bango na kati na libota na Israeli nazali nzambe na ngoya nyonso, nabimelaki Israel, nabimelaki Jacob, nabimelaki Abraham, eyo nabimelaki Isaac. Comme si nzambe na ngoya nyonso namimonsamaki na kombo na ngai te. C'est-à-dire na Israël na Moïse epesa confusion. Mais awa mobimba na tata eye komona na Christ tangwa ye alobi soki mobondisa ye akoclaircir bino nzela, akolakisa bino na makabonga na lakisaki bino, akolakisa bino na onga na lakisaki bino te. Or na kati na ye bokoyeba ye a partir ya bakantike. Or na kati na ye bokoyeba a partir ya kombo nzambe. Or na kati na ye bokoyeba ye a partir ezaleli nde boko comprendre. Amen libota. Or a partir ya wana nde toye komona mobondisi. Mobondisi tango ye nde aye koyebisa biso antique ya Psaume 33. Or na kati na kantike oyo ya Psaume 33 eye kolakisa tala soki ezali malamu na esengo bandeko bakozala na motema moko. Or na mukili mobimba motema moko elongwaki oyo bazalaki na president na bango oyo ekomaki baeta oyo eza eta ya pays boye oyo eta ya pays boye. Or na kati ya beta na kati ya bapresident na kati ya baroi nde memi bokabwani nde memi koponapona nde memi tourbillon libota main. Mais Yahweh ayena liloba pote sangisa mukili mobimba. Yahweh ayena liloba ete batbaye ba ete batnyons na kati mukili toza bandeko. Yahweh ayena liloba batbaye ba ete ennemi na mukili azalite, mais batnyonso bayaki na bosenga na tata ete bakomisaka Yahweh. Libota main. Yango moni mutu ayaka na mukili amemaki eloko te, kolonga mutu na mukili amemaka pe eloko te. Kono kolakisa ete mukili zali voyage toyaka na kata voyage toyaka fu préparation ya kozonga na mboka na tata. Mais na kozonga na mboka na tata nde baye kotalisa biso soki tokozala na motema moko. Izali malamu na esengo soko bandeko bakozala na motema moko. Abi oyo ezali pela moko na mafuta na solo. Malamu likolo na moto oyo etangi na madefu. Libota main. O mafuta na solo Saint-Esprit. Esengo na moto Saint-Esprit ezwi na barbe ezwi na moto na ye parce que ekotambusa ye. Balobi okoki kozanga makambo mosusu mais soki Saint-Esprit eza kati na yo, Saint-Esprit ekotambusa yo, Saint-Esprit ekobatela yo. Libota main.
Saint-Esprit est en Israël. Nakati na kolongo Egypte kokoma na mboka na Canaan. Mais bato Saint-Esprit, bato ki molimo mosantu. Yahweh azalaki na bango, kolo atamsaki bango. Mais il est kelpe oyo tone leko oyo, sa grandeur aye, molimo mosantu eye, peut à travers boyambi ya liloba, moto a manifesté œuvre na Yahweh. Yango moni kote molimo ezalaka baboya ka séparation, kote molimo yaka eboya ka division, kote molimo yaka eboya ka tieri. Ibota amen. O awa osambela na liloba, bakoye biso teke to livrer pa Satan, bakoye biso teke to benga na milimo mabe, bakoye biso teke yaka osala boye po se retrouver boye. Bakotali so kaka kimamba na liloba, landa liloba, salele liloba na mokolo na suka omo na misu na Yahweh. Amen. Bota. Amen. Osambela na liloba okoyoka te ba séparer ke kwa kota kuna wa kendaga kuna wa zekolo boye wa za tribi boye wa za mtomuno kwa mboka. Non. Liloba na Nzambe eye sangisi batnyons à travers cantique nouveau. Ennemi azate, moyini azate, mutu aza koleka biso azalite, me biso nyons toye potoye bade kusanjola mokana na tata esili komontsama na kati na mokili. Amen. Bota. Amen. C'est-à-dire na liloba bokabon ezalite. Na liloba peba imposition ezate. Liloba bazo senga kera mutu ayeba kosala malamu, ayeba kotika mabe. Na kimia nyonso. Ya kuganga te, ya kosote te, ya kotombuka te. Mena kimia nde mutakoyoka mela volonté na Yao. Lilobeye na volonté na Yao. Baponema liloba, toba ndimia liloba, tusalaka mokona na tata butu moyo. Mokana na Yao ezaka kotika mabe kosala malamu. Mokana na Yao ezali kosala kusta Nzambe. Mokana na Yao ezali komemisa Nzambe na makambo oyo sa grandeur ayeli biso. Mokana tata ezali ete kotala wapi mutu azosufiri. Mokana tata ezali kotala wapi ezosimba te. Totia na losambo, tomipesa, kwete nkolo na bomoi, akana kosala na libota. Amen. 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 Libota. Amen. Tosala effort, toyeba volonté, lolenge kani ya tata. O nakata volonté na Yahweh, eza difficile pour batilions balanda yango. Parce que batelemelaka volonté, vérité batelemelaka yango. Mais le kutande balingaka mingi, mais nakati na vérité ekoyeba nde ko affranchir biso, nakati na vérité ekoyeba nde ko orienter biso, nakati na vérité tokokoma na mboka ya elaka. Swali lo bezali te mutu ayaki, esengeli mutu azonga, na kozonga na mutu abunga te, abeba te, a se retrouver na miso na Yahweh. Amen. Bota. Amen. Seki volonté tata ezali kosala o ezali kosenga na tata. Volonté tata ezali kosala o Yahweh azoluka, o Yahweh azolinga. E kosala volonté wa mokili te, kosala volonté mutu te, wana tata akoyeba nde kozala mosika na yo. Mais soki osali volonté na ye, ya kozala nde longo akotambuso na nzoto mpela moko na molimo. Amen. Bota. Amen. Toli yango wana kosimba kotia na misala po ete Yahweh akana kosalela mutu nyonso. Amen. Amen. Mpona mayebisi contribution à Saint-Saint, ils ont continué au moins les 6, ils allaient Kozogisa, dernier tour. Par rapport à les 28, les 26, et ce qu'il va devoir remettre, contribution, il y a Saint-Saint. Tout le monde a un point de kimia et va dire Kozala, tous en la volonté, et Kozala peut malam, Tomi Pisa, et Kozala Esengo, Nanzela, Yamolimo. Amen. Amen. Salongo tukozala kaka na esika atozali etonga tukoya tolongola pe matiti kobongisa pe mir ekoyaki mira clôture ekoyaki kolongola pe matiti ekozala esengo na nzela molimo. Or esengamaki mutu nyonso bundana lukila biso ne fiske NCT trois traverse oyo komonana po babongisa pe na makambo badushi makambo nyonso babongisa ngo mbala moko. Amen. Bota. Amen. Surtout ça, les bons et à mon désir, volonté na tata, pour te kimia et bande kozala na msiki no molimo. To mi pesa na losambo, so ki to mi pesa na losambo kola kosala la biso,
akomimonisa na makamnyonso ekokomela biso. Amen. Amen. Tozongisima tondepana yawo. Mopesi na kimia pesa kimia na musukino molimo bidabituko. Tomo izalanza mna liboto. Kwete liboto basala balo na yo. Na boliko pena makana kosala liboto na nzoto kuna molimo. Partout bacha matambeka na kopesi mele bango. Baiba okende koluka. Baiba sana banda. Baiba belimi na kati sika na babelimite. Baya musika na pene yao kana kosala kuna nzoto kuna molimo. Tosengi bumo na komishina hayate lobi. Amen. Amen. Oboto na tata ezala na batu nyonso.